Merci beaucoup, maman. Sentiment, ils ont dit pour animer ils ont dit sentiment, il y a un cerveau. Il y a comment que vous avez na baimboka, balingi ekolo ya solo, bazali capable de sacrifier bon moyen na bango. Pour na combattre la babele etikala biso bakoko, ezali kosenga élan moko de solidarité nationale. Nde moment oyo il fallait babiso bamosusu oyo topesaka baspectacle pamba te il fallait topema totikela bato balingaka kolekaleka na bamedia soki asimbi micro akorate te kokritike koloba mabe ya mboka. Il fallait bamoment oyo toyoki bapoliticien nyonso bakomi lisanga bazolobela mabele oyo bazobunda kokamba kasi eloko ezosala mpasi ezali ete pendant que bana na biso ba FARDC kuna bazobundela ekolo bazobundela mboka bandeko mosusu lokola bamitema mabe bandoki bango bazali kolia bazomela bazolala pongi na bango banamuki masolo ezokipe bango ezali kaka ya élection kaka ya haute toile de lac je m'y mette bazowela kokamba bibembe ou bien kokamba cimetière parce que bato oyo bazowela kokamba nde bango wana bazobomba bango butu moi ba FARDC batelemi chef de l'état a se retrouvé ye moko kaka moto aza kobunda lokola garant de la nation, lokola garant de la nation, lokola commandant suprême, lokola incarnation ya nouveau leadership, lokola espoir ya avenir ya mboka oyo si batekaki. Lelo bitumba wana ya est mokonzi ya mboka tata mokambi ya ekolo azali kobotola mboka na maboko ya bato oyo basombaki yango na baprivé mpo mboka batekaki yango. Papa tata mokonzi ya ekolo azobunda abotola azongisa bana mboka Congo mboka na bango. Il fallait tomona yo soko oza na moto ayebisaka yo asalaka politique, ayebisaka yo kotala parti politique na ngai, ayebisaka yo aza leader akopostule mpe bapona ye. Mpona nini atikali kimia afandi kimia na moment oyo ngonga ya boye nde bandeko il fallait boyeba ozalaka nsima ya nani, nsima ya traître to nsima ya moto alingi ekolo. Mais moi, Namboka Martin Fayulu a sali prendre de presse les lois à lobby que problème RDC est le président de la République. Pour enda yaki na Kagame a lobby azande konaye to monaki bande kwa deux pes ko acclamé et apparemment bazaki na ba alliance peu ba lien makasi nande ko Kagame. Merci beaucoup maman. Yango mona kalikambo ya Martin Fayulu nationalité na yeto tutaka yango. Okomona na Bandundu esika moko te balakisi yo ke nde village ya Martin Fayulu. Kongo wana d'abord okokuta yango na Bandundu te. Ya solo ekuta Cameroun. Parce que mwana mboka ekolo République démocratique du Congo akoyeba ete ba Rwandais ba voisins mosusu c'est normal tozala ba Congolais basalaka na ba pays voisins tozala ba ressortissants ba pays voisins basalaka na Congo. Il y a pas de problème de ce côté-là. Kasi kimotema mabe ya koloba toyiba mabele ya mboka République démocratique du Congo l'idée wana moto apesi yango makasi ezali Laurent Désiré Kabila. Yebisa Fayulu na yebite soka azalaki na Cameroun nanu epa na bango soki wapi yebisa ye te oyebi makambo te soki oza Congolais te tuna bakongolais bayebisa yo moto ayaki na barwandais awa apesa bango bafonction minene na kati ya bainstitution ya mboka kombo na ye Laurent Désiré Kabila. Il faut yebisa Martin Fayulu ndenge wana yebisa Cardinal na mbongo ere ya kotelema kolakisa ke olingi mboka olingi convivialité ya ngoyo nesika babengi okende kosala misa pasi na mboka balobi mboka ekufi mais lelo bazobotona mboka okangi monoko mpona nini yango bakobeta yo fimbu na kinga kati to bakotindelaka yo lisusu ration oyo eutaka Rwanda te. Mais tu as vu ce que le président de la République Oazo Bundapona Ekolo alobaki na lors ya campagne électorale na ye qui a kusala nyonso zongusaki manamboka en une année et quelques mois ya élection 2023 guerre ekomi makasi. Est-ce que kozala moko ya ba biloko ezo lakisa que sali vraiment musala malamu te lolenge sengeli?
ya solo tata makambo ya ekolo alobaki akosala manso kimia ezonga na mboka mingi na etuka ya este kasi tata mokonzi ya ekolo alobaki te nakosala yango dans 6 mois wana alobaki te mpo babebisa bateka mboka ndenge bateki wana 20 ans bazwaki 20 ans mpona koteka mboka nzoka cardinal azalaki deja na mbwendele ye aki cardinal wana depuis plus de 8 ans azalaki complice par silence na ye Martin Fayulu ndenge azalaki kokende kozwaka banyongo epai ya soki kimbuta soki madame kimbuta kowelaka koliaka mbongo ya assemblée na mboko oyo kaka. Alors tata mokambo ya ekolo afandi na mbwende il n'y a même pas 3 ans mboko oyo babebisi bateki depuis 20 ans akomi kobunda boto na musuni na monoko ya ngando puko alia pe ndeboloba au bout de 3 ans ndenge nini atongi eloko babukaki pendant 20 ans te. Oui, il m'a autant abandonné que la casa et qu'on se rendre compte que vous avez passé. L'heure il y a zonaka ayebaki te ke covid ekoya ayebaki te ke ngira ngongo ekosala éruption ayebaki te ke économie mondiale ekoseffondre ayebaki te ke Russie na Ukraine bakoentraîne mokili mobimba na bitumba wana moto akoyeba kondenge nini ayebaki te ke ezali na bana mboka ekolo Congo oyo bakoboya mboka ezonga na maboko ya bakolo mboka baboto na ba droit minier oyo isi batekaki na loyenge ezonga na profit ya mboka nyonso wana bitumba te bongo moto abundi bitumba ya modèle wana malgré nyonso wana epai boye gratuité de l'enseignement amélioration ya salaire ya bafonctionnaire diminution ya prix ya billet d'avion projet Chilejelu bosala basaut de mouton bo renforcer ba station pompage ya sika maya ko ekomela ba imboka nyonso bosilisa station ya nini wapi wana Kisuka pona lotiliki ekoma na bandako nyonso kobundaka transport en commun ezonga société aérienne ezala nyonso wana pendant yazo au bout de 3 ans ata balobi ozando ki ata kolati sultana okondima mutu te. Mais est-ce que Ndekomboso récemment à l'Obaki Ango na Assemblée nationale que dernier Mikolo Koya Toromona Baokanga ba député mususu bazo participer na guerre ya Est c'est que bango baebi batu ba kombo ya batu bazali na kati ya conflit oyo baba na mboka oyo bazali koteka mboka. C'est vrai tozali na difficulté na mboka na biso kasi tozali difficulté oyo tozala na mboka ezouta na ba inconscient pe na bapaya yango tozoloba vivement de père et de mère. Président Mboso koloba ye alobi aza mwana moke te aza mpe maseki te eza tata mokolo oyo ayebi eloko nini azoloba baservice na biso ya renseignement baservice d'intelligence esalaka mosala atako bambuma ya mabe ezali kasi bambuma ya bien ezali oyo mpenza ke mosala ezosalema information ezongeli bango nde oyoki son excellence l'honorable président de l'Assemblée nationale Christophe Mboso alobi bino ba député oyo bozali impliqué na makambo ya bitumba botika ko soutenir ba groupes armés po bazali effectivement bazo soutenir ba groupes armés oyo nyonso batindaki refrain awa bonongola état de siège lelo bake wapi bitumba guerre déclarée toyebi Rwanda sima ya M23 babundisa ba déstabiliser lelo bazolo bate pona nini lelo siko bakolo banini bano en état de siège to batika bazokanga batu bakangi manduki bakangi bana ya mboka bango moko nde basombaka munition bake kotikela batomboki wana baboma bateko na bango toloba te. Tolobe ya likambo etali invalidation ya badepute ya mboto silisa interview na biso ya lelo bandeko ya FCC baakize union sacrée kozala nsima ya invalidation ya badepute mingi ya ngambu kaka ya opposition. Pourquoi sur 500 députés koinvalide kaka 5 on dirait bakanaki bango? Ça il faut même pas parler de ça hein? Il faut même pas parler de ça. Les gens qui n'ont vécu que dans l'impunité, ils sortent d'un océan de l'impunité, ils ont vécu là-bas pendant 20 ans. Qu'est-ce qu'ils savent de la discipline,
de l'audit, du contrôle. Non, qu'il se taise parce qu'il va y avoir mon côté na Oyozo les canards. Et puis ce n'est pas fini. Le contrôle va se poursuivre. Batali au cas par cas, banani, baliaka, moto qui a bana mboka, kasi basale la kekolo musalate, un premier lot de 5 de ballons d'oliva. Tobeta dans le boko parce que, aujourd'hui, remplacement, il y a 3 juges de la Cour constitutionnelle, où ils allaient événement mon ennemi, et c'est bien les Tobeta Maboko. Malheureusement, les bonnes choses ne sont pas acclamées dans ce pays. Toujours au tas de là que je m'y mette. Kakabato, c'est honteux, c'est ridicule. Et ça, ça ne m'a pas si. Parce que, quand on a engagé l'église, quand on parle de toi, l'individu, au lieu de se yomoko, comme si on avait l'église. Quand on parle de toi, un individu, au lieu que mes parents, papa, maman, mais yo mon délai, comme si on avait l'église. Quand on parle d'un individu, toi, papa na yo congolais, maman na yo congolaise, yo na Congo et l'Okonini. Aux hommes comme si, non, il faut qu'on apprenne à se tenir tranquille. L'appel que moi je vais lancer, na bayimbo kanyoso, ezali ete, biso ba mususu mbule pusani. Esengeli totala pe sima na biso baleki bana oyo bazali koya tofongolela bango mitema tofongola nzela baleka bafanda na bazwa misala bazwa expérience na accompagnement na biso comme ça mboka ekotikala na maboko ya bato responsable yango mbela na ngai ezali ete na bandeko ba 9 juges ya cour constitutionnelle batala kati na bango ezali na elenge moko très dynamique qui mérite vraiment que bapesa ye chance Sylvain Lumu azo mérité batia ye maboko bapesa ye chance heureusement auti na institution président de la République bangonde des 3 qui viennent de cette institution ndemoko il faut akamba cour constitutionnelle je crois que il a les mains propres. Il a les mains propres, il n'a jamais trempé dans la gestion, il ne peut être cité dans aucun dossier sale. Afin de voir, il faut congolais, mais appui au travail, Sikoyo, Moussala et Kosalema. Ne sika yakoya ko se frotter na batu. Yo zaliwana, o utaki na maboko ya Judas Iscariot. Nde uye kokoma wana. Sikoyo. Toyebi ke yo ozali mwana ya Juda, mwana ya Koyazanko, mwana ya Juda, aza Juda. Yo outi ngambo outi oso koli moyen lisusu tozo beta basolo na yo ezate totika ozana expérience accompagner nouvelle énergie ya sika pona mboka et konza mabo elongo bani justice nde tombo na ekolo bana mboka baleli mingi pona injustice pona corruption et donc ebomi justice na biso tozangi un Giovanni Falcone ndenge tomonaki na Italie pona combattre mafia mwana mboka moko atelemi alobi ngai ata kokufa na pe akufa bongo Giovanni Falcone. Nous avons un Giovanni Falcone ici en la personne de Maître Sylvain Lumu. Ndemutu oyo nzamba tindi azongisa a réhabiliter justice na rôle na boka kolater lokona Goliath amonaka David mwana moke molei sipate akosala nini. C'est à travers cette jeunesse, cette modestie que Dieu veut élever la nation congolaise dans la justice et le droit. De gouvernance congolais pour aussi sa édition top interview na biso ni ko bisa peuple congolais ou asara ki moi trouble na Kinshasa lelo mokolo ya lelo pona kosenga ke ba ressortissant rwandais nyonso ba bima na mabele na biso e ba o basa équipe moi manifestation na bango lobi na Rwanda na Goma pona ko soutenir ma FARDC. Merci beaucoup maman. Place wana esengeli tozala na bokedi. Omoni biso tozali problème na Rwanda et tozali problème na Kagame. Kagame démon ka ezali kombo na ye Kagame Paul Kagame.
Rwandais akeseni te na Brazzaville, akeseni te na Burundi, akeseni te na Uganda, akeseni te na Zambie, na Tanzanie, na Sudani, bazali ba voisin na biso. Tozali na bandeko na biso basalaka epai na bango. Bakendaka koteka, bakendaka kosomba, misusu mpe bafandeli kuna babali baboti. Tozala bango problème te. Okoyoka te mwana République démocratique du Congo epai ya fandi akomi koloba bapesa ye ebonga ya chef de l'État. Akomi koloba botikala biso mabele oyo ekoma mpe ya biso nono. Tozali wana tofandi toyebi eloko toye kosala toye toboko na bana tolesa bana batanga kelasi. C'est tout ce que nous allons demander à nos frères, à nos amis rwandais. Il y a des Rwandais qui ont la tête sur les épaules. Oyo ayebi que na yaki République démocratique du Congo autant la classe. Na silisi classe na moni nous avons la possibilité à kosonga bato lokola médecin, na koyi kosonga bato lokola na police, na armée, na sport, na makambo ebele. Nasana bafutaka lifuta na ngai nazolesa libota nazosonga bafamille barwandais wana bakeseni na barwandais oyo Laurent Désiré Kabila ye na biso nalobi yebisa Martin Fayulu barwandais oyo ye azolobela wana yebisa ye Laurent Désiré Kabila moto aya na bango awa mpona ba oyo wana ya solo. Je suis totalement d'accord na ba compatriote na ngai ke baoyo wana bazonga eparama bazonga Rwanda baza mayele bazali bato ya motuya bakende kosonga mboka na bango biso toza na posa na bango te. Alors bayimboka baso bokotala sikoyo wapi oyo aye awa na limemia na kofanda na botosi bakolongoka oyo azali na prétention te ya koloba esika oloni bilanga oloni na mabele na ngai yo mopa yokomi na mabele awa ndengeni okoyi kozwa nationalité kasi okozwa mabele te wana bayimboka esekeli totikala na bokebi mpenza totikala misonga ilobanga na koyebisa bayimboka yango wana munguna na biso ezali Rwandais nyonso te. Munguna na biso ezali Paul Kagame na ba hégémoniste oyo bazoya mpona babotola biso mabele. Mwana mboka Bernaf Kongolo, merci mingi na ndengo ntima kwa na mituna na biso. Merci beaucoup maman. Merci.